faut kingo ezala. Pour mutu ezala, faut kingo ezala. Ce qui vraiment succès na yo. Ndesinga ya ke ba chinois no ba finga na page na yo. Poso nge swa kinga na bengo na swonjo na fingo. Oyebi ndi la fonctionnaka. Pe na bino ba chinois. Bolimsa boza bazoba. Ceux qui bino bolanda likambo peut na ba non na part nanga. Ceux qui bino ba chinois na bandeli ko esa bino boza bazoba. Ceux qui bino borokota peut-être mal attendu à la Karine. Pour au début ezaki mal attendu, mais mal attendu. Karine silence nanga ezaki pona kango na piège na moko po à chaque fois ezaka na ye bakate bat ba finga ba to po yo moko to benga ngana ni ta chinoise mabo a fingyo na bengi na gangeli ponga makambo be na tala nanga te. Maintenant ma benga ba singa Karine na page na ye so na chaîne na ye muta fingyo. Na kibaki te njoko na première degré te. Ponga na sorte bato okoza osanga likambo na vandi na okipete même qu'on a occupé notre raison on a ça qui n'a nyoso na obungi sango. Na kipa kité. Et puis moi mutu sera Karine lobby a bloqué yo. Na ebe ko tout Nathalie na moni kaza. Na sala liku mutango capture na tindelenga po. Mais yo akota ki en ligne na 22h sur P45. Po na yebi nde ton fonction na yebi qui est Karine, qui est Yvette, na yebi tempérament ya Karine, na yebi tempérament ya Yvette, na mi yebi nde bango pe ba yebi nga. Menga ki camarade ya Yvette na Karine depuis 2012 si je me trompe pas, soki 2013 na vandi sa bango mbaye baza ya kokufa te. Pour laisser bango ki ba koki kozala ba camarade te na vie. Na peki si bino reçoit na te. Na Karine na Yvette na non kota Karine. Karine otindi nga na sela ki o direct pour na maman na bandila. Maman nana. Boko linga te ba na bino ba se comporter lokola Karine. Na sela ki bango direct na ko. Et maman non na sala ki s'il faut recommencer, na ko recommencer. Bebino ba tuwa na bozo finga na chaîne na Karine. So na régler bino. Ka Karine m'to régler bino. Mais j'ai pas ce temps. Parce que toki ko swana, toko za na malentendu, mais toki ko fingana, tende bo fingana réseaux sociaux. Te. Batu bo banga biso. Batu bo dans la confiance na biso te. Parce que nga na ebi Karine pa, na ebi fait pas Karine. Mais na la kuta bino bozala ba pire. Non, il fait tout ça une année et demie de l'obanate. Mais il faut pas te dans la YouTube. Toi, tu te requiers quoi na YouTube te. Nga na zira makambu ndenge. Nga fait nga elo moyo ko sala kanti ke nene osilika na ko silika te o mukie o ko sala oze ya ke nene ya o osilika ne te o ande peut-être na son flammé. Mutu azana ndenge na ye. Yvette azara donc il faut y pas l'eau ba fois na ngas ko na za bonté nga na koza na vandi bo yo nko yo bossa na to sel comme moi mukie on dimite akali ko comme mukie oyo parce que na za na motema yo supporter pe motema yo lekisa makambo laquelle la partie à Yvette to ça qui direct nga na yo to lobela ki mama nana wana makabibi po atindela tinga maloba pe Karine vanda nanga bike na ko sate be ayebi ke makabibi atindela nga maloba to sala ki parce que to za ba camarade to za ki ba camarade Karine et nous façon ba tona bazaki comme muninga na biso ya kala to za ki ko sepela nango te et tant to ça qui dirait qu'on a ezaki pona ko zongisa ba mama wana ke ba aider ye na place que ba luka ko détruire ye po na mutu apesio mbongo a aider yo mais mutu apesio makanisi a aider yo plus après makambu tango bandinga pa mambo réseau sociaux ba mutu atindela nga makambu ba Karine mo ayebi ba chinois na bazaka ba finginga ye moko mutu akoyebisanga pona kotaka na ngai te ko finga na ya Karine na Yvette ngani ne na koki ko kamwela ngote po
baswanaka ya mabe omoni soki Karine azalaki na Kinshasa ah mais derrière Yvette bakende bitumba kala mais na habité oh bokomi na niveau Karine ofingi papa ba Yvette ofingi maman ba Yvette Yvette ofingi papa ba Karine ofingi maman ba Yvette en tout cas bolekisi omoni ba borne bolekisi binomi balebo fingana mama ka Yvette obetisaka janvier pour finir maman Karine Karine baninga soki peut-être va okota likambuno po toyebi yo tokoya na YouTube mutu nyonso mibima danger na biso misato nga na bimi yuma na biso misato mais na biso misato ngai yo Yvette toyebi ki nani asukaka awa nani asalaka boy toyebani biso misato toyebani très bien mais na YouTube mutu na mutu abima na ndenge na ndeti nga alobaka ke nakoki kofinga te nakoki kofinga te Karine chama ina 20 finga Yvette oko finga mwana Yvette te parce que mwana Yvette aza mwana na yo na bien ngai bana camarade de mama biso banike na biso za vanda na Orléans o benga kawana aza mwana camarade de mama biso mais mokim mo babi ke toza bandeko pourquoi parce que camarade elle est kakindeko to comme okola to comme kobota faut pas na biso baza soudé mais bobangi singai donc non pas ramouté parce que bino mi balé bo ken niveau o bokai ko kendete ya ba parents Yvette na Karine bo finga na yebi bino bato ba okamwa bino bato baza na page ba okamwa bino menga ko kamwa bino te parce que on ko no mo na bo comme na niveau bo koma wana te bo yebi niveau na loba mais bo sali mabe parce que wa puissance qui camarade pendant tout na nion surtout eux et s'enflammer pourquoi raison na moi zani oyo comité Yvette ofingi maman ba Karine ofingi maman ba Yvette maman ba Yvette akufa maman Karine mosali na Nzambe papa ba Yvette aza vivant mosali na Nzambe bino kutu ba basali na Nzambe na biso misato nga papa bisa Nzambe la haleluya amen to sambe to kangi miso to lali maman biso de même mais Karine oza mwana mosali na Nzambe Yvette mwana mosali na Nzambe tala pour se comporter quoi ba zoba pour n'abatu Blondine Omar s'il te plaît ndina tangi maman Jackie mais maman Jackie batute maman nana wana maman Kabibi maman Jackie aza maman a se respecter on dit maintenant que maman Jackie ne te moi qui aime son baloyenge dans la vidéo mais atikali maman ndina tangi maman Kabibi na maman nani o bengengana maman Anna soki maman Anna soki maman nani akosa ni kombone ndebe na otanga Blondine Omar. Moi j'ai un problème. Na sanga na kana batute pona ko luka so mutu na bebe na mutu et puis na komo za binemine to binemine ba komo benga na sanga nine nga déjà batapona wana ba suspect. Koya bisa Yvette que Karine mutaye bisa yo depuis kala que Yvette azaka na cicatrice. Ya otonga kito obebisa. O kozo mutu moko te boye oyo ba ye pa finga na Karine ndenge na ye yo komisa ye mutu obanda ko poster nda sali Karine au sala au bon un jour parce que ça loi nature et Karine okoki ko permettre te po ba china na yo wana ti bazo finga nga o ba tozo benga na za ko seka et puis silence la ngeza ki parce que na zo mona ngo gravité ko fakta kufite azana bon moi jour Karine alobaki poso Karine a dit qu'elle a préféré ba chinois c'est normal mais déjà le bananga donc nga na mona ki eloka sika Karine alobaki te oyo kokai ko chokenga na mona kité parce que Karine na sa direct et na chaîne na ye na YouTube na ye na benga na direct wana pona lobela ba chinois na ye na direct na ye na matoyi na ye na suka nga lobani nene ate na poni ba chinois na nga ki yoto kama binemite papa nga na mona ngo gravité parce que na yebike bata batu o ba soutenir ye et amitié ngana ils ont en dehors ba chinois na ye yo ngapa ngala lo ba ke ba chinois na ye porki ko loba na ngate ndenga nini ya ko vivre ngana mona ki ngo gravité
pour nanga na moi ça gravité pour des gens en plein direct et dans la chaîne na ye aloba yango mais quand fait c'est on a répéter na temps répéter na butu na benga kana Karine nango pa gangeluti oui bit et ben kanga be mutu no akomo déborder benga ye c'est na linga ba jeter to benga ko ngana Karine to kota na tonti na Henriette mais bino bat bo finga na Karine nazo qui pété parce que na que na régler bino na boy mais na sepela quitter kake Karine azawana sur place mais na yebi Karine très bien le quoi na yebi Stéphane nga na yebi Karine le quoi mwana na bota soué na yango na loba pour silence na nga pa Karine et ko punir ye ko lekande na loba boy pour encore silence na nga te to yeba ndi to sa boy to yeba ni teba nga pele bike a te Karine likambo te c'est que ba siliki likambo so a réagir boy na yito yeba ni enga na yebi Karine lokolo omondi na yebi Stéphane ni na yebi Karine alinga se likambo banzo loba banzi ko finge banzo se ngo be mission alinga bongo siko ngai punition on encore pese o eleki ko loba ko finga eza ko garder silence nanga eleki koloba obino bozo zelanga na ko finga eleki koloba obino bozo zelanga na ko répondre à nos 15 jours na ko ya ko finga Yvette na Karine Gloyo Langi na caméra sans compter batum susu pe na ko finga kate ce qui bino plaisir na bino ezaka pa bato ba finga ka en tout cas ngai boko zaka toujours dessus parce que nga soki Karine soki singa motono poti sikoyo makambu Karine na osala à part il y a le moi qui ba finga ni ba maman ba papa ba finga ni famille le quoi ba finga na ki famille ce qui na bien ba bango na en privé pour ça ben Karine siko oyamba boza na bino bien oyamba kitoko pour ozelango ce qui na ba ki na so Karine pour makambo ça wana ba tone ba finga pour nga ça me choquait pas. Parce que si tu succès à monter, il y a un bengue, il y a un besoin, il à 4 h du matin. Pour te yébani. Mais bon, ça m'a bé. Beaucoup de filles dans parenté, Yvette, Karine. Maman Yvette à maman nous. Pour bimisa na babolam o bostala, c'est que bostala ngo bolam babimisa ngote. Bolam babimisa ngote ata mulika mbozo mpela moto ndenge nini. Beaucoup bimisa te que oyo, Karine soki Yvette. Azui ba robe na yo ayibite azui Yvette soki Karine opesi mbonga kolia eza normal parce que dans le ba voler on a des sens batuna so le ba ke Karine akabarate Karine apimela batu biloko menga nene na kokolo bangote parce que mutu na mutu babi na vie okolinga mbali moboe akabela basi mbongo ebele mais pas na yo okabate. On va montrer que tout ça akabakate mais yo okabelo Karine akabate Karine a pu me la batubilo ko mengane ni asuna lobi yango non kosa parce que ngai na ta numéro 37 38 Karine a ta 42 so 41 mazaka bat ba uta poto ata mto ata 38 tena ko fonga na fitnet au moto na organiser nga 10 sandales nene ya pesa nga amsus 10 sandales ya ba kitoko pesa nga amsus $50 pour la présence na bina za ngote na pesa $10 na pesa sima pe na pesa cité mais prochainement on sala ngo ayebi ke na pesa mbongo te mais tu t'en sala ngo kaka pour ayebi ke na bolingo so ki na za Yvette to yebi Yvette nga na Karine to na camarade te o akabaka loko a Yvette so za $1000 supposant na ye bokabola 500 et puis au côté sous na 500 na ye donc gars so Yvette a 50 000 francs so na pesiete c'est que penda la zalango te po il faut na pesa ye po na bi que Yvette so azalango boza bien bino nyoso so ki boza na babola boza makambo belé ya kofingana sans beaucoup de parents. Au moins un moment na vinga za ko ba ba va ko conseiller na te nene ya moi sa bomba makambuté on doit bela restaurant parce que un moment ba attention tungi senga
nakima ko nzambe pesanga makasi yake na bana ko betela pe bato lisolo pour c'est pour ne tapesanga conseil te faut ko lobaka so likambo eza amsusu na vie amoureuse to likambo ko boye lobaka po o se defulaka po yango ndesa ka attention bukomso ko sa AVC mais ezate ke na sala ngona ko eza ke na ko partager makambo na ngana bato te mais le monde na pas secret nyonso wana à l'occasion nini mpona nini baseki wana nyonso bobimisani wana so bofingana botika kotanga bakombo ya bato botika kosite bakombo ya bato bofingana bino mibale boswana bino mibale mpo bozala makambo ebele ya koswana po bato baokamwa bino ngai akoki kokamwa bino te soki nalobi nazalaki mpe na posa koloba te mais tellement bato babenginga mingi parce que bodéborde bokotisi bafamille bokotisi baparent bokotisi bato bakufa bokotisi donc bosali soni e na bino mibale na ozasu camarade ya motu te na bino mibale na ozasu camarade ya motu te totanda na mosika menga ata karino yo finganga siko ti lobi nozongisa te pote no bango po yo mo yebike tim ko no tsazo na se no banga kauti bato msusu bobenga na bato ngo bobenga pona ko mema info nene ya Karine lobike azai boy na bino bato bavanda na ngana Karine ba yebi biso tozana bato o nya poto te awa bavanda na biso ata bato msusu na poto basola kana ngana ye ba yebi comment to vivaka donc aso Karine lobike bato bazai ba boy nanga ça peut pas me choquer pour na yebi Karine nebi ke osa bongo pour atuka bino pourtant bandolo baloba songa na lobby yona na loba kike na koloba te silence à Joseph Kabila ceux qui na yo loba makambo eza parce que bokomi trop loin Karine oza mwana mosali na Nzambe Yvette mwana mosali na Nzambe mais tala bo se perdre koleka ngata mwana oya ya mbatu basambela ka alléluia amen donc bato boyaka ko rapporter nama mutu mo akoma ya bi Karine na lobi obota zela posela zela nene ya zela Karine na lobi na mona pe bato ba bengele ngango lobi Karine obota na Chancel Mbemba no répondre bino lelo nga papa mwana nga to ibane na 2013 na iba Chancel te ngandi bonne biso caractère nanga na lobaka makambo nanga te to ndovant to seka mais eza ki liboso défaut mais na moni que eza nango qualité na ebina jour na zwa zemi le 28 juin 2017 eza jour anniversaire nanga c'est ça eza joueur boki kota zo na calendrier na bango so ba joueur le 28 juin bazaka na Congo po beta na Porto parce que on zo beta ka Porto ngo so Porto ce qui Newcastle et puis moi na ngai azwanga kaka na kandi bamoni misapi o nde mwana nga azwanga na misapi mwana nga azwa papa na ye ata tiso na lipeka donc so tombo lipeka na ye na lipeka tata na ye c'est loko moko et ne bate sans ça les n'importe qui te donc ceux qui par exemple dans nos pensions na bota Chancel et ça langa mais na koki ko kosa te parce que na bota pe na invorien te nga ba na bota na mutu za responsable na ndenge mabete mwana nga na Congo tanga na Jewels boko tu na prix na ndenge Congo tanga na Jewels ça par exemple 3 écoles ya cher ya Congo